Na bilo batata ba mama bande ko balandi zoom na télévisé le collé ya Congo bino ba ibosele gui baike oboso bia bitando bike bino po ko landa sango ya biso ya mokolo malelo o lokota la lingala tikato fungola sango ya biso ya mokolo malelo ngambo ya mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi ona azwami ngambo ya grand équateur kasi tikato fungola bino mikolo mileki azalaki ngambo ya sud ubangi e pa wapi akina ko sala sakola ye po ya masanjoli na tina te eme ye ongambo ya maponomi mazaliko ya kasi mokolo molelo azomaki ongambo ya bwende bule basango ele katiboni boni mukwa tombolo mwana mboka ya solo solo candidat numéro 20 Félix Antoine Tshisekedi azomaki o etuka ya sud ubangi epai wapi akendaki komisanjola na tina ya maponomi mai mazaliko ya omokolo mwa tukumi bale sanza azomi na ibale ya mobumo ye tozali na yango Tobo Simba ete Félix Antoine Tshisekedi ongambo ya sud ubangi uto engumba gemena epai wapi bana mboka bayaki meke mpona koyamba ye na sayo motema monoko etondaki na loyembo pamba te moto nyoso azalaki na mposa si ya komona mokonzi wa bango Fati Beton na boye ezalaki moto likolo ya moto mongongo likolo ya mongongo mpona koloba ete bayimboka bayaki meke lokola zelo na libongo ena makoki ya kotanga motango ya bango ezalaki te kasi lokola ye moko mfumu ya gemena prophète politique Jean-Pierre Bemba Gombo pe lipingali ya ye mobimba ya mouvement de libération du Congo bazalaki oyesika ena mpo ya kopesa maboko simbisi na ndeko ya bango Fati Beton Félix Antoine Tshisekedi osayo motema yoka ye moko Beton National ndenge alobaki devenu champion ya Congo. En tout cas, vous voyez un Mipenda, vous voyez un Mipenda, madame ou Mipenda. En tout cas, ma maman va découvrir Kemena. Lokole ya Congo, ngakisa ya mbongwana. Epe mosusu mobateli mpate ngalasi ona achaki kombo ya yempo ya buweli ebonga ya kukamba ekolo Congo Democratic omaponomi mazali koya tokoyebisa na binote mokolo mwalelo asangisa kibongo bapandi sango pona koyebisa na bango te botye kombo ya ye omaponomi ezali mpamba te nzambi nzambende atindaki na ye kotia nkombo pamba te ekomi tango ya bosikolami ya biyamba tolanda na tina ya mboka oyo nzambe akobongisa mboka oyo nzambe akoreleve mboka akorestore mboka nzambe akoutilize bato basengeli basala e nzambe akoutilize mboka oyo lokola aitilizaki Israel po na sima ya Israel bato basosola ete Nzambe asalaka pe nzambe akanisi mokili mobimba. Congo eza bongo pe akojue role na ye lolenge wana. C'est ce qu'il faut retenir de ce que Dieu fera. Au Congo, me bisonyo sotozali interface ya l'État et ezali église de réveil qui représente ba église nyoso mosusu. Justement, li kambuya relèvement ya lingomba ezali motuya pona nzambe pe pona lingomba. Nzambe ako relève lingomba na ye. Et nzambe ako continue ko utiliser lingomba na ye lolenge esengeli esale. Eza important ngas na kokoma président et toko relevé lingomba na nzambe po bible lobi bo sekanga le lote atako na koi na kotelema e lingomba e kotelema e kosuka ka kotelema ka bongo parce que ezali tango na
kaka na sango etali bongo masanje limpo ya kokende o mapono mi to kokundula bino lisusu ete bankumu ya lingomba politiki ebenga bongo obokuse AFDC babanda ki bongo masanje li mabango bay basala ki botamboli uto gare centrale na commune ya Gombe kino kokenda ka na commune ya Monga fula na boyele tisa bile pope héritier to bilando bazala ki wana bapesi biso bole basango. Mwana mboka Moïse Matala azali candidat député provincial numéro 38 ya lingomba ya politique ebengami AFDC ya mbote ya banda botamboli na bango topi carnaval. Mwana mboka Moïse Matala elongo na mwana mboka Marc Kilenge tokopuku bango babale balobaki boye simple les nous ali depuis la biso ya lancement la biso ya campagne alors pour sensibiliser au ya biso bana kitambo accompagné na camarade président Marc Kilenge trois années petit peu gagné à niveau national et à l'Ukunga, tous ensemble, tous na Maboko, n'a pas la Kitambo, on a poussé la campagne à Bissot paisiblement et puis auto gagné par élection. Nous sommes l'ingé les aboyés, nous sommes ça, ticket gagnant d'un balobin à français, l'Isanga et à Balongi. Alors, on a l'Isanga Balongi, on a deux ans à sept communes, on a député national, deux ans à sept sièges, puis il y a député provinciaux. Le lot de lancer campagne Nabiso. Koloyenga et l'équipe de Zalagi na stade de Bele Tokendaki, Mokonzamboka lance une campagne naïe. Et Bonga et Totika, moi, semaine Moko, mais le lot de Biso peut pas autre soutenir Mokonzamboka, auquel a même lancé Wana, donc lancer campagne Nabiso Lelo. Mais il y a Lelo Mingi Mingeza, pas y'a de Konabiso Moïse Matala, ou y'a député provincial la Kitambo. Sima bayeba kina kosala karnaval kasi bosenge koyeba ete azalaki ye mokota zaki mwana mboka Marc Kilenge tokopuku oyo azali candidat national na Lukunga numero 496 bango babale elongo na bandeko basusu basalaki karnaval kobanda gare centrale pe message ezalaki pas une parcelle Moïse Matala pe Marc Kilenge tokopuku lomokotif de Lukunga kusur pe akobaki na koyebisa na bato te bayeba na kovote iti. Kolonga la bango na gare centrale, batambo la ki na flambeau, beau marché, wileri, pe bisika bonso oyo bazala ki koleka, message oyo ba memela ki na bisika bina, ezala ki vote itil. Pe basugisa ki botambo na bango na kitambo kakandenge bilili bizali kolakisa. Nangambo mosusu bosenge koyeba ete, mwana mboka Marc Kilenge tokopuku, lokomotif de Lukunga kusur, kandida national ya Lukunga numero 496 azali pe mokambi ya lisange bengami kitoko. Pe sima na ye kolongwa na komina kitambo akitaki na komina Monga fula wapipai bazalaki na carnaval kobanda campus batambolaki route kimwenza pe bakotaki na quartier Congelos olibaku yango mwana mboka Marc Kilenge tokopuku lokomotif de Lukunga kusur moto ya bolingo moto oyo tango nyonso miso pe litoi na ye ezali pa ya bato moto ya mawa sima na ye kolonga na quartier Congelos akendaki kotala l'hôpitalo liye asila kotonga mpona bana mboka pe bafourage na mai eleko bazalaki na botambo boli babandaki kokabola biteni ya makasa na bana ya Monga fula pona kotalisa na bango te numero na ye ezali numero 496 botambol na bango esukaki na terre atumba quartier mama yembo komina Monga fula wapepai asalaki lisukulu moko ya kafu kafu pe atalisa ko miso ya bato candidat provincial ya Monga fula mwana mboka Blaise Mianda oyazali numero 515 pe yemoko lokomo motif de Lukunga kusur apesa ki numero na ye na bana Monga fula kimalamu lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana epa yesusu bana bengumba mokondi Kinshasa eleko bamona ki elobeli ya biso JTLC bazanga kiti kopesa makansi mabango kolandisa ma ya masanjoli po kokende o maponomi bazalaki bongo elobeli ya Dedi Mujinga pe Lola Kinyamba Bane ngumba mokonzi Kinshasa ba pesi makansi mabango moko mwa lelo uta komini ya Gombe lolenge molulu mwa kobele la ponangai tope kampanye elektorale ezali koleka eleko bazwaki maloba boko bana mboka moko sima ya moninga batalisaki makansi mabango na koloba ete kampanye nazomona ngo eza mwa timide
par rapport à nous, nous avons dit que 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 nous avons je ne sais pas pourquoi on dirait l'élection allée, on dirait l'élection allée que c'est bâti. Mbo kanabiso na jeunesse nabiso bango bazali côté la kaka popularité côté de tandis que popularité peut-être la kanawa na kati ya hir hir ne ya onde et la kisake tel il était populaire par rapport à tel, c'est pour cela prévoana et allé par hir na mitivo la kisa mais avec les candidats aussi, au lieu de nous parler de leurs projets, de leurs points qui sont préparés pour 2024, Et puis, ce sont Bandeko, Yalisanga et Benambongo Alliance électorale avec Didi Kimpatu et Longo Mokona Pambia Moussanga Didier Bakenda Kibongo Kotala Bandeko Baye. Ba Vandi na quartier Finda Uto Mbinza Ozon na commune Yangaliema. Ndenge bazali ko bika na kokoso na tida ya gbagba eye ezali ko pesa bango kokoso ya kokatisa. Lenge bande yangalie mana ozone mingi te bazali komona pasi pona ko katya bagwa ye ezali na bibende ya pamba pamba te bana bayike bazali koko ya bisika bina nde etindi bala mboka bayeba bale mwana mboka patu dikizei ko diki numero 539 pe mwana mboka Didier Mpambia Musanga babeta lokole pona ko talisa ete mikomizali ko ya bakoki ko luka bibende ya malonga na tina ko bongisa bisika bina c'est vrai depuis que Azali moto à Sarah Nzelate. Mais le compte de natif en Galema, trop ça la moi geste. Bissomoro le bit aux entreprises et Sarah Mabende. Bonité, Toromekato désenclavé d'abord, commis la Bisso. Donc commis la Bisso, ils allaient enclaver. Ils allaient enclaver. Quand on bisse de Polagi Kala, dans la commune Oyo, au banda la direction, il était ce qu'on a pour tambour la bien. Mais le seul botali, Hollandais, avec le compte de Tanzanie, tout est allé enclavé. Alors, pour toi, tu sali ba tout le bébé de Magate Siko. Tu es un intérêt fédéral, je crois, pour la Rosa, la Pont et au 4 Sahara, et Zalé, le Gomoko, la gravité pour la Bisso. Je crois que c'est la Nicolosea, le Gomona, tout le monde, pour la Rolobate. Parce que, monsieur, je suis un peu là, pour la postuler. Il y a tout le monde qui a pour la Kisaïté, tu as dit la 4 il y a parti politique, pour la Kamama, la Mona Boka, Laura Batumona, Diatabao Kandikam. Diatabao! Il y a une autorité morale, il y a parti la Bisso. Qui le notre dernier de l'autre endroit, et Zali grâce à Laurent Batumona. Tout le monde va pouvoir m'apprécier Lisa, guerre à Est, à 6 mois. Est-ce que, à 18 ans, Basile Lisa qui guerre à Wana? Jamais! Basile armé en Boka va infiltrer en moi. Président de la commission, ma stratégie menée de Pomon à Kesikoyo, à travers FRDC, pour ma armée, ma commune, ma pinga, ma kasi, moque comme Kende, Liboso. Sangomei, et Pesaki Bana ya quartier Moussé et Sengomakasi, le lenge kakabili bizali ko lakisa, bango batali saki ete, bato ya ko pesa maboko bango ye yopona ko bongisa penda pe komimanto moma ya komini ya ngale ma mingi penza na quartier oz, yo kandenge ba peta ki lokole. Angi na ye, ne to mesani na ye, doki, to ye bi komportema na ye, doki, ye ataku tazala ki nanu, makambo ete, abanaki ka ko kaba, apesa ka, alia ka na batu akabola kana batu abeta kabale na batu abeta penzango ye azamo bali mabeta penzango na basi bakolo esikande babongisaka yango tala tina mwana mboka patu diki zeyi kwa lobate kopesa loso na ndekete lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana. Toti kala na quartier Finda na balabala Novo Congo utombiza ozone sasa epipo akulanda lo lenge kani bango moko ba vandi esika enandenge babetaki lokole na sima ya bakambi balisanga eye to uti bongo kolanda tolanda prebasa
Bavandi ya komini ya ngali mamingi penza na ozone na kazali na mawa. Pole pambate, balabala nouveau Congo e yezwa mibongo na karte ena. Uta bangali ko sala nzela nesika yango, nzela yango esila kite. E tondi bosoto ya ndenge na ndenge. Bagwa ya malonga ezalite ya po yango katisa na tina kobima nzela ya munene. Et mon akiba vandi ya karte mosei, wuta komini ya ngalie mana ozon, et l'obelia juna tevze okole ya Congo, bana mboka bana, batalisi ete, ozon na kaleza ka bongo kasi wuta, ba, mekaka kosala nzela ena esilate, bosoto ya ndenge na ndenge pe gbagwa iye, kwe isaka bana ya kelasi bake, ba iba kati saka nesika ena. Opasi omotema, boko bana mboka, ba beta kilo kole na kotalisa ete. Zairoyo tango basala ka route de Matadi mabe basala il fallait ba canaliser mai oyo pour que ndegeti kuna na nani na kintsuka kuna mais ba canaliser mai oyo te batika kaka kuna na lovo na likolo kuna et si donc mai oyo eza ya leroté eza mai ya kala salito eza ya kala pendale route de Zabana Mike ba 10 ans 11 ans Donc le vos aïe les a gobe de pouka mende cette fois-ci de baby davantage. Tous en a posé ma sou ma biso. Mette biso ba miso et mon aral sou bien te. Kotam la na banzela ou donc passe. Kotam la na banzela ou passe donc moyo kouto ki tatana se boye. Exacte. Moyo matapé boye. Exacte. Moi la mke koutou kolobate. Lokole ya Congo. Nakisa yambongwana. Ya solo bande ko balandi sango eye ende e kotia okio na masoma ye tolengela ki pour kotondo le bino na mokolo malelo kasi soki sango e komi utonda ko ya bino bo pesa bongo matondo na mwana mboka Bruno Nzinga Dieu merci ki foupe Olivier Longwango Fabrice Ngudi bangonde muto ba pesa ki maboko simbisi na kombo ya bango basato na tombe ya bino bolandi malamu ya manaka ya Canal Congo television o banda ko ya bino botikala malamu.